Mbote. Oh, mondele. Nani aza mondele? Mbote, ozoloba lingala? Moke moke, hein? Ah, oh, okamwisi nga makasi, hein? Ah bon? Pourtant, awa Congo? Mboka Congo? Oui, eza Congo, mais eza mpasi komona mondele aloba lingala lokola yo. Ah. Bamindele oyo bazoloba lingala, baza ebele te. Mingi mpenza te quoi, mingi mpenza te. Peut-être oyo bayakaka mingi mpona kosala mombongo quoi. Ah ok, balibanais. Ba, voilà, balibanais. Chinois. Oh, lingala, même lingala bachinois kutu okoka koyoka yango te quoi. Bamélange yango na bafrançais, mais baoyo balobaka mpe mpo mwa lingala, balibanais, mwa balibanais kaka mingi, hein? Balibanais, baindien, bato mwa ndenge wana quoi. Yo oza congolais? Si, naza congolais, hein? Ya Congo nini? Si, ya Brazzaville, naza congolais ya Brazzaville. Olobaka lingala? Ouais, nalobaka lingala. Oyekoli yango wapi? Oh, mais tobotami nango. Mikolo nyonso tolobaka kaka lingala na ndako, na balabala, partout, hein. Ah, lingala eza nzinga national awa. Oui, nzinga na biso mpenza oyo tolobaka yango awa quoi. Kitoko, mais batango mosusu bato ya Kinshasa balobaka ke bato ya Brazzaville bakoki koloba lingala malamu te. Yo ozomona yango ndenge nini? Bon, ngai namoni bango, namoni te ke baza na raison na place wana, parce que bien que tolobaka lingala malamu te mpo na français na biso quoi, tolobaka français mingi, tomélange kango na lingala sikoyo, mais yango wana toza vraiment trop na bamo mingi ya lingala te. Ok, na comprendre. Ok, bon, merci, matondo. Merci, bon, nasepeli makasi. Nasepeli.